N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre. Messi Boukanga de retour déjà après ma malade, ma grippe bêta qui m'a dit bon, après ces guérisons. Donc Messi Boukanga au service déjà. Merci à mon boss André Sozino pour votre implication et puis assistance depuis Moussika. Papa Zalé toujours collant de l'évolution à Messi Boukanga et Salinga Kitokona Eleng. Merci à Cédon pour la derrière la caméra. Les autres pasteur John Balovi Maté à fin de l'année Kitoko Boyokozango Pisoki na activité. Donc on va s'abonner, s'abonner déjà massivement. Merci na abonné fidèle na biso tout. Oh vraiment bazalaki na biso durant on mobimba poto komo ke na shite yane. Merci na bino na onyo sobosali pour na biso. Na ko bande mission na pasteur te sans pour autant na pesa ba meilleur ve na ngai na ba nyonso oyo basungi Messi et puis oyo bazalaki vraiment pour compatir na ngai na moment ya pasi oyo maladie oto lekelanga tel que les boss hein babi parmi les boss il y a toujours un grand boss Gédéon Malela hein balobi compagnie na biso ya kitoko la Jet Service hein le PDG Gédéon Malela na compagnie na Jet Service balobi tout y est donc kuna masole za carré na pesi mbote lisusu na Evelyne Libota la mère des orphelins babi mama baction bana orphelin bazolia pour la fin de l'année oyo grâce aussi à Evelyne Libota. Merci na Belbiche Mababidi donc Belbiche Mababidi vraiment donc bambote na yo Merve na Georges Isambo Merve na Marcel Mababidi donc c'est que aza vraiment motema ya Belvis Mababidi donc ya bino yango wana eratakate merci na ba nyonso balingaka Messi Boukanga c'est d'un poula tselanga no pib pour lelo pasteur azo betaka masolo fin de l'année indi fin de l'année ezaya ko yinda keba lelo vraiment trop raté et le côté avec pasteur John. Donc, non, total la pub, na ono ba s'abonner rapidement. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci beaucoup, vraiment, le pasteur est déjà là, donc tout bête ma solo, fin de l'année. Les hommes mystiques, les hommes s'annoncer grave pour na bandeko ba kinois, babi. Difficulté bazoe batende baoleke la bonne année. Tout solo on a pasteur John. Bonjour pasteur. Bonjour de bonne maman. Bonne santé. Te kuna nzamba sala grâce. Bonne maman Blandé. Azana est très bien, bon surtout bazali, ba te belé bazali très bien. En tout cas na comme camaraderie mo ya pitoko très bien makasi. Le colonel na zimwa sia mundele. Oh, oui, pasteur. Oh, la vie. Pasteur ko bandanga pambo eteko. C'est qui point. Oh, oboyi bakino kena mundele. Na bi kena comme na mwasi ya mundele. Na bi na mundele, mais tité nani te na bi mundele, eza choix. Na suis nanga mundele wele ma. L'on y convaincre yo pas mundele oh il pas. Na bomba ki nanga mais na moni abi kena zo bomba mindele ba capricieux c'est trop. Na annoncé, il pas vu comment donc on a vu que na biso ko terme que na comme na mwasi ya mundele na bi be mundele. Métisto mundele. Ndeko. Otuninga nga kolonga ne seki na zimunde mundele. Nationalité continent mususu. Ah continent d'Afrique té. Donc côté wana paiement faut tinanga te faut cha bolingo kitoko. Côté na base vraiment kitoko makasi. Oui puis pasteur la fois dernière to ça que mission mo lobi biso ba kinois to banga mindele po ani o mono sali compagnie no mondela yo commissaire PDG. C'est ça. Pasteur basa Congo ba congolaise basé belé ba africaine basé belé. Basa ba congolaise. Pasteur qui n'est pas mondele. Basa ba congolaise basé belé. Mais na ndenge nanga ko ngana mwasi ya congolaise et comme le quoi trop tard. Na nini soso. Non mais ça yo trop tard té. Pasteur. Ya solo. Pour la nini, trop tard, nini, nini, au côté, n'a pas comme trop tard. Au moins, chauffeur, il y a un mort qui
nazaka na permis parce que faut besoin chauffeur ya remorque to ya dank to ya ketch prince moko ba catégorie charge dit différent na ko tala na RDC basi nyo ba bien je te dis devant Dieu basi to RDC ba kitoko ya blaguité mais écoute nga trop tard trop tard ya kolinga congolaise akoka na mentalité na kanisaka na zalate na été sans comprendre cause na mentalité malam n'est pas que ça millionnaire mentalité oyo eza fresh ko tambola na jipité ba kumisa yo kombo arrange mais ba tambola non ba tout 10 ça fait comme pas na yo yo tango zo même bazo simplement na quand tu senti que ba normali yo na koma mwanda te to bazo quand tu termine na mboka moko be poso mbaka abri ba quand tu zo somba posa la fête nzo ndé moteur chauffer mingi fête etele mais na libanda bazo banga geza jim tikana tamba na Renault 4 ba c'est comme moteur outil de Europe pour me manga matanda ta 6 tours mais na tellement na nzela na miso ko cholezani ni Renault ah tamo na Renault 4 mais eza outil magasin kena tamba na Jeep zo betcha bino mabaku menzo na kati moteur ça fois na te so comprendre nga merci à tout le monde yomoni na côté Europe parce que l'habillement peut changer vraiment na moni pena ba veste taille bato bazolela kini pasi mais kota la ba structure parce que comme na mondele ka yena changement to ba omoni kozana minde déjà ça lokwa mo makambu beli tala na sekina tala omoni kozana bokila mondele c'est n'importe qui ata mwana mukia contrôler habillement ya mutu mon frère Messi il faut ça la patience na vie Messi na kopesa conseil moko mukili ozomona kolamba ka mutalibo sote na lopanga ba locataire belé bako tia biloko na misu tika balamba basoso na bango lamba ngai o bango basi batondi bako tia okate ebela malama ebela mabe muto atondi amona su biloko na stina te yokanga très bien mais si mukili ozo mona otozawa ko banga ka challenge banzela nzamba lexaka biso te nzamba ko tindo na nzela ko bonga me epesi famille baku même yo moko po biloko sumba na ngana Trobango na pete poto sawa. Tala lisolo Joseph. Joseph abengama koma mutu munene mais parcours aleka soki batele lo bazalaka bango ba bimse milimo bakangai makasi. Yo kanga très bien. C'est ça. Vie eza yo nanga to senga te mais yo nanga ni to zo répondre vie ponza ma pesi biso paiement. Siko direction sokende okuta na leo eleba. Yo kanga très bien. Yo kela yo salela yo ndima yo. Ozango zala liboma mutu pamba ndimaka yo po mutu ndima yo apart yo azate papa nona mama no bako bota yo mo bako yina pe yo or ko yino ba yini yo oui osale loko sepesi bango te mais quand on a soko poser ki pana bango banga basalela yo te esenga kaka yo moko kende eto simba ebeba mais ndima yo so bi ndima yo elobi ebele eleki même t'as une église mais église ne bongo sabiso mitem bateyaka mais ko changer les nzambe faut passer confiance lelo batu batikeli abonga sala bato tikelo mikumba na église ngapo simba fona ke yokana na église balobini nini rien yokanga bien église kote yanga na bongo na motema na kota lo la batelanga na misala molili bitumba butu na moi mais ngamo ko pona lukela nganga ko komisa nganga panza avant nzamba appuyer ngamo fona na décision yanga ninyo na lingi po nzamba appuyer lelo batu yabelo ba lingi te mazo senga nzambe sala vous comprenez comment nzamba ko sala na place ozo tâtonner biloko ba tchelo za na duti nango esenga ko leo sala ndengeni kebayo habité ça vous comprenez nga lia diata na confection o koleka pulu te to lia diata na confection mais pulu ya yango to bimisa en sauf soko yokinga na peso ba cour suprême 2021 aussi là kolenga na vité kozala muto asuka n'est pas dit qu'il raté mulongo atezati sele tourner ko c'est pas là na fait tolera na nzungu ba miso ko la zoba nzungu kotonda koleka batasa na mbele ba makokoto tout avantage yango nde ba stratégie na peso ba piste clé mona lokolo monité yoka lokolo yo oyo kité zala ya kotonda mezo azelo pangusa na munoke malokose munoke tuti mabele kende fa na sante to comme talembi o ebita ko se ndoko vandi po de foule fofele kimi ozo ka kutu mafuta mbilo tana na mutelu okoyeba nazo pesa ba piste 2021
demi-finale à vie tala qui tal mande fêté était tout qui donc ce qui est là match rebête finale côté nini déplace tout ça challenge yo est-ce que kolata frère ça kitoko ça ko babali Jamais. kolata ko pas modinda ndo za footer Jamais. dans mon équipe c'est un prime bête finale ko ba komba ba joke belé na terrain oyoka te est-ce que pesi mana vie faut na famille ba komba les cas griffe Jamais. o te ba bango kala to lula ka bango bazala ba manka bazanga tindi ba tindi ka pousse ba bima ba bololé ba coin na ba coin ba commissionnaire ba manka bitinda ba porteur quart de finale à vie à communauté alekeli wapi C'est ça. babara ki sasa sangone to monité bisika ki toko to ndaka ba fête na ba famille ya to monité bekola lokuma ki sasa ba gombe nya alekate mais quart de finale la bimisi muto atra uti wapi ba bololé oyo Meilleur perdant. meilleur perdant ku tuté nzaki mwana na pula ba Barça me bimi premier sakana nazo pesa ba shima kolenga ka vite yo te muto senga mukili nzambe nda chayo ya ndongo zoya tous les likambo on a vivre na calcul tambolaka na ville ko muto tonga ndaku avana cha leto fona tala bidjo ko zali kotikala te kotikala te mais yebango mosombi ndaku asomba na sengo mais ko tonga e ko mana makoma kasko ko ndenga sombaki yo kanga très bien soko lignore si na vie ko boyaka ozoyo kate tous les likambo so kutana ngo zala et puis zala na convection nan yo kanga bien otanga te zala na convection ke ngana ko nuna okonuna yo kanga to fa na famille modèle nini convection na yo nde ko sala ko koma yo po nzambe atika o babaka libre arbitre o batu ba ba tena zo fongola ngo lelo okoyi ko prier te okoza na famille batu ndenge na ndenge okoza na ndako banganga baleka convection na yo soke tout yo koza positif okokuta na bitumba leo le ba bakosimba ote po molimo ne telemi okende ke glisité le col au senga mukilité ba chona nzambe wana droit ko réclamer yo na place au senga te na mi pesi raison ke nga fona ko mati awa e bele ba kende ba poto bana ba famille mbongo tena ki sasa mutabenga tana brazaza akoma lo mikili pa vanda si e simba soka mitende nga komba meme yemuke kamusaka yi mbongo na maboka koma na ngopoto okoke na wangola kutu ebele $280 akoma tipoto e simba pa bima mutu fi moko chel na kisasa ba lale na mibali nyonso ba sous-estima de la zone ba l'alliance ko lekata ba sia vierge yo ba document gangi moko boy maet ma trop ale kawa bibamba batu balati bilamba ba tu ba tikelier na quartier bateka lupango akenda kata tika na lupango lokwa neti ba defa kenda mundam ya ko lala ale na camion oyo ya ka kuna lali kuna comment mutu bokabele bilamba bocholo ke mena suka komi patron foyeba sozo ka kuro ndoko stimbela est-ce que pose na libala kimia fola likola mbete ponche Jamais. so bala na kitiko na bolingesa makasi ko pile pedate et pede ko pilame ko bien peda mus e ko pilame est-ce que cela ndako yikuko ezotanga bolingesa makasi e ko mala ko la château merci mabala kisasi ezokufa po mibali babi koloba na basité moi ça sengaka bomengote au 2021 bonne année yango kangeka na kacha mukien kende bete kop zoka wilki yaka nango bwaka wana Sosa bonne année. wilki ata ko defandi bitumba to ko simisa TV mais yaka na wilki bwaka bozaka 4 mais yaka na biloko 6 personnes faut macha taba ndungu misato ndire drum habite ça ko comprendre Kazolanda. soko bata quartier ba kamwe affection di bala nema et mati papa mobali mala abosen ko kanga lupangu te mais affection c'est ko pese moi donc loko miseka mutu a traîner na lupangu ba betere maboko ke lorea na je biso ba schéma di bala tala na o peso ba piste ata bozanga frigo bondi maboka bana tonga me lokumo moi c'est matakala maki misunebe ebele faut o bonne année après bonne année ke bana calvaire ko ya moi c'est ko tika na consolation non comme c'est lorea tala non personne va pisser yo jala on a loba to lia pete base OK. merci et lokwa sigeza mukilité OK. tout on ça laisser salement tant attendre za na l'air nango bato moni mingi akena fia fa yete mtasenga via kaka mais sina loba chaque fois kolo mukila bomba ka bato nena nzela manka mukile bomba bato le bongo nzela ba classe université na ba famille batambongo mais nzamba bomba ba oya e banda bible ti lelo oh to ça na plan nzambe aka na ville ko rupe soko timbeli te bwaki yo soko timbeli framin oseli tanango atimbiki yo nazo pesa ba piste
ngayo nazao oyebi pan le lopé te la pète akoma ke pe poto azonga boy poto o ba tu ba riva nanga mo pe na riva maman na polémique et ça fait polémique o personne bina so la bina zonga na zonga na décembre oh oui on a décembre na zonga na fchelon na utika siko na zonga nzela avion trajet ko banga crash na bina utika na crash parce que ko boy avion na boy avion po na tambo te puis avion et puis na tala ya ko bebele kate avion so ko fin de film ça na makolo pour trajet le ki mulai donc au préféré non babisa awa au kota ça na ebisio vrai tout est vanité ko bebisa vite likolo ba déplacement na bomengo au mona ngo pamba salo nzamba tindio sala nzamba za zoba ta pimelio bomengo apesi mona muke bomengo bele age muke bomengo bele yo mukolo kolanga tiko na via muke ozomona kwa neti ke na zangiti na te ayebi le pourtala base oyo nzamba lukara na via mutu a retiré yo ozala les okoma pana e mais na mukili ya ko pimelo bomengo kwenso na coin yo kanti ayini yo atio na plan B lo ko ba mama baza era ko lamba kaboli biloko bengi batu balia na spectacle ma boy bana ne balia batu bakanto kaniti lo ko tcheli bise blessé ka yini bana na ye bano balia na chambre misune le ka ya libanda très bien et puis ça se comprendre na personne ba piste clé so ko moni mama zenga ko lesa mona nena batu belete asomi so mona ngalela mbata tanga ko leta ya beti mona liko biloko mona ne moko propre kuta beti me bisa beti so privilège misuni bozo kumisa tin ke bino mikuwa mwana tanga ke na robata mafanda na obani yo zobo ma to mona kutala okuti merci mais abeti ke mbata po bato mona ka yini ye sika toleka yo sele na licho na humiliation bato bazomona ke tala zobo ba choli age mukola bongaka te nzoko zobo mbona kuza leso na kikuku kebayo so qui s'agit sur na bité ça se comprendre pasta toujours puis c'est clair yo kanga ko kenanga gauche droite to bonne fête na zo zonga ba tunazela pourquoi le biboy ba tu mingi ko mona bonne fête ba ko céder à moins que ça la neti bino ba chroniqueur journaliste ou bien biso ba oyo pas ça hein mais ngana zolo bango surtout loko ya ko vanda ke e indelinga na zu téléphone ya TV neto 20 TV bo sunga ngai tale indelinga non c'est ça na ebite nzamba limbisanga tiliwa na osé loko te très bien merci contraire yote zana dignité soko trerio aussi valeur libela to komi na mbongo ba peso valeur te ibilela lelo to kongolela e est-ce que ba bola ngi so bana kisasa balela na tefi ba pesa bango na lo bana ba polele tala kufa mobali liesa bana matembelela ne toko simise bango ta yana yo po singa femme benda ngekata na raté na je so ba vérité lala mokate so bana ke pesa bango tata mwasi bima na balabala tambala kwa muyibi tika li solo na munoko abatu me ko dépendre na mutute tango ko remonter le coup munoko zonga que transférer na quartier pour mutumo so minda ko étage après ko $10 tando ina oyeyo talo alanda oyeyo bozobo mabana 20 pour ko pesa ba komo be mutu na makolote buzobe yango ko titi na l'église bazu partenariat mutu pesa gidion ba pesa église kamba biso loko le ka budget sombaki ba kiti na ndaku zwa responsabilité état d'âme ba yebité mbongo loko la pesi et sombe état d'âme nyos yo tozo prier na va normal obonga te so que une église c'est là kuna to bi makamala na prophétie zana chaudière kena ba délivrer yo na so bana makama mikie ba to kwa komi na suisa ko bonga ba komi pali oye ko ya eya ba komi sinzambe loko zo umela retard ba ziba ndimia solo ba kofer ba loko ba bonga te ba tingile ba komi kumba ke bazana na mfutema bo ziba talokuta bo bambi bango kota zwaki kop oyebite aiba wapi abo manani soka ina mbongo bo pese kicha loku ya lokumu alibo ziba prophétie bo tindika libango parce que bino ba pesa ba prophétie tango bango ba kendeke umele betaka kanu tala mwasi wana mobai na yo ye wana loko pesa ki mbongo biche batali ba bitindikele kuna comment passe nzamba tindi ezanga kimia tala mabala si 10 bima l'église 8 beta kanu na bana ba polele yango moninga atana kutena ange tikanga na makamunanga bikisanga na accident bombanga na ndoto o talinga ko fongola miso lala pembe tikanga na sailanga soke yindelinga na kolelanga ngokota makamamo limonanga penga masoke ina tala samuso te boka miso lela na komba kolo mukini dalila na yemo ka boma miso suka na dalila yo makama mikolo tikanga na dalila parce que je peux dalila na yo ya mundele akia inende chaleureuse
tala combien bazelaka yo combien ozelisa na lobi na yo na boy na nga ko poussa kam na boy ko poussa Jeep Orange mais tambola trop kilométrage na boy yo ka Renault 4 nangi Renault 4 mais moteur yo tizine. Merci beaucoup. Donc, passe à la Renault 4, moteur à usine, passe à tout solo là, à fin de l'année. D'abord, aux autres évolution, c'est qu'on est décembre. Décembre, c'est quand on est là. Le problème, c'est que le Congo passe l'équipe à casse. Tu vas lingi passer comme là-bas. On a souvent la peine à l'ouba. Congolais lingi est mon côté. Il y a moi un yokola est mon côté. Congolais lingi est mon côté. Mais si, comment ma sangue comme il a pris au même journalier. Soka uti musana jouna koti mbongo pria bouteille ka musana na kilo. Très bien. Nasoka na ba polele ndimela nga. Tambo na ba comprendre na salaire mukolo moko ya mutu pasi. Mais soka zimbongo ke no tay na bar. Mais si biso to mela ba masanga ba lero totala ezaka na équilibre Congo ezaka tamwa. Congo changer te. Ba bebse biso Congo mi balé. Andel. Congo liboso moni Congo ba Lumumba na lelo ezaka même Congo. Congo akaleza kwa biloko ebela ki malamu bakaboleli batu ba ko mona ki batu baleke ebele batasema bakseli bango mai baningisi nzungu bakobali sur deuxième tour biso to koina fo puto ko lia deuxième Congo nzungu moko misuni moko me goudi différent sakana Congo ko le kalibu muna Congo sakana Congo embale sakana yo ma batu teka tanga Lumumba boyete premier soupe we kitaka na moto mama ndima ke bela malamu batu baleke ebele soupe kena pompi baksama mai baningisi bana basani même Congo mais goudi différent to ko ina fo pour la Congo mbali na je biso ba vérité merci décembre ebetsoli bakute kumisa nzambe so komi ko lenga pasi ya vite oso mesana ngo tout ça lenga nde lobi na ngeko sala wapi na ko bomba kukuna papi wapi nanya ko simbisa nani ngana acha ba 55 60 ans na ko bimando ki pa mutu te sema kamne baby merci lala na kikuku zana mwasho alingi yo me o dépendra na yo moko na ba no makambo par amour na za lion o balesa na zote na za lion o na lia kampuku me na kima kimba mbango c'est quand na cop na le kana couper mais na zonga na sachet o masa betenga maboko na gagner procès même kolo mukili comment te bela bomaka bangote ataka o za challenger kolinga te ba betel maboko na batu sans nzamba confirmer yo o ko na faux pour ndima batu ba wolola yo mais nzamba betel maboko ba biso yo to le ka waya oya finga wa lobi alobi jassé so ko garder information vraiment ngo téléphone ba moma banga ko pas n'importe qui te ko pas mutasa na nzala manga poko si sona mukolo me mango tinda iko mi trophée bima trophée na munoko mutu peut-être ça on comprendre na peso ba piste clé o eza mukidi moko mais si na fungolo par amour vie yote mutu senga na ngana nzambe nda chebiso ko lenga mutu te pesa mutu respect banga mutu pesa yo pema nzela vie yo mutu kusenga ngote makamsu ne gisu bako bake lera mapambo linzo kapano nzamba zo checker le kana na formation ol bana nzambe nini comment baninga ne gisu babongi ana mapambo li 2021 22 mengana zo kemba na eza mfutema fo enseignement yo moninga na robaka sambela nzambe za mutema patient un jour okopianga raison ti azolongola bato bana valeur koleka yo pia kerne tingaba teko obima zoba na miso batu me titulaire ebelo ko sanu na suka keba na joro ba benga na banika me batika ika na terrain ata zo fouté un jour ko mata terrain talaka coach benga ni ba joueur me yo zaka sélectionner o mata ka terrain te molongo rapé na ba te ai biotino azo bilo zo sela o ma occasion mo be ba nano mona joueur te photo a match bandi azate match bete miti deuxième mi-temps azate na 2 minutes à suka akota boye chance loko pam ki twami na coup de tête combo na ndeke na marco quartier mu baby combo na ye ça de NBA mais na photo match azalate o achebi mais so tali fare za toki te faut bien challenger ro to za na photo match te mais to kena combo coupe na te so ça comprendre so to tabi wana pona John iko tika la taboy na vie faut yeba ko kenda ko tala batu na lero ba chema fufune bandelité ba ko tuno ba question direct questionnaire o ko ma kwa détecteur zo samba na lita boni mama boni tata masi pesa ngelo ko na boni mama kuluta fo kenda na lero asimi nzeta fufulo kwa fragant ko akai ero zo kota nga buka indi des questions fufebe faut attester n'était sans comprendre na yebaka ngaso na etala yo na tala na fenêtre porte so me côté balamba ka propre na kena fa na kondire mutawasi la mutanyo yo lukaninya le ka itali yote na ina ndako me na moni fautif na boko kota na bi enquêteur
na fin on a tel on a détecté ti sona koti mutomo ya ba chema fufu na moto nzungu na nezikité oza maya ba buibui ça na koti ba questionnaire ezaka lo kwa fait d'état na boy na bozonga na fandi e moto na tabe nzungu yindi harmonie kota nzungu boite ta nzungu likolo nde saka ko so bini sa terrain c'est ka komi prière er sona ufunga la porte tana okota kaka et puis ça na moni bongo ngam na oganga liboso ponda longa bino kanda ya fifi ataba kima ka bandeko ngana ko ya kaka nyama afragan yo okay nanga wapi ata motemi tala na sina tombola mwana na yebate nzoma de mwana lopango na kanti ya ili ko asola mikila yakobi yako mokolo yakomi papa yokaba oye mwana ba voice yakokana ndoiye na changer langage ngabi nangna raté fufao yo ekole linge kweya na pesa ba pise yo kai bakokana moyen yo kanga en tout cas na kuti fufu na bonus na pesa ba piste au moins vie tu wana to eza ba kwate ya koluka esimba mais si soko leki na challenge ya difficulté te ko mona ka bonheur te bonheur ezoko ma patron te na ozongela o nzamba chela yo faut zo kimia il faut se retrouver que ten équipe mutu atabatu ba ilinga te eza na mwana moko mwasi moko mutu moko apianga confiance c'est pelisa 3 ata 4 ekoki ko linga te batinyo so bakumisa yo po kolo mukila sala biso balinga enda mbuti lelo très bien mutu sala biso nyonso balinga enda ndambu bongo yo sala loko te boko lingonde ndengeni ke bayo bien yo nyonso me kozana confiance batute merci konuna eza pété mais pourquoi et pesa mene porte quitter au retourne dans ba millions nzamba boyo nuna au rosanga tino chola mi nzamba commission park or ko nuna l'équipe men mais ça na ba difficulté peut écouter na ba quoi te belé na te so comprendre siko nana zo bangisa yo na makambo ya vipo ya bongio tike na manko ngolela na senga mukilite na za la pauvre te yangani nini na kokida onga na senga kina za na zala yo ti kombe ben mande funetinga tala ajo komi nango mesi baina ba famille mbongo ba community yote ba kena lycée azalaka mwana patron kufana ba 40 na 94 na 95 mais yo soko tali yo oza soko tali ba formule mbimbe olia ti lelo zo kama keza yote c'est ça Dieu est bon olenga nani obota bana 86 yangani nzambe na pression bango comment na ko charge on eza mutute ya nzambe ayebi nenga tala na otolo bane bande okoleka na nzela lichio oboti bane bele na famille ba telemelo ke no à exagérer nzoka na kati wana nzambe abi ba to kotinda ba formation ba kendo de côté mususu à partir la difficulté comme elion na bana nalo bana makama mike ko gérer ba tezaka mbongo te comment ba tambongo soka boti mona tinda ki musala soda esprit mais ba bola soke musala soda c'est que si ko na su na suka comment mutambonga tinda bana formation militaire kende poto bana ba patron bele ba kenda ka musala soda ba tinda ba pona ni oro ba tonda bomengo baki ndo kemba n'esprit nzambe félix na kwata soko yoki bas soko mani soda même na guerre so kata ba tout ça limbisa anyoko maki na formation okoza na mbongo te mais esprit okoma na ngoto nzambe election ba challenge okomi ko kulubana makamusu me bato ba bongo ba opeso miski o za challenger même na famille okoma na autorité moko asaka na mbongo te malobani ka so alobi ko nganga fait que ne fa na suko kwa coin au mona mingi zama peso privilège ti ba komona faut gailler ti ba pena système ko tala ba tuturi ko la fufu ozana valeur timkolo ya feti na veste bofana kiti ya liboso monaka telema bapia muto na kiti okenda kotala pia ko fufu so lingo boya fe tikeza mais atokenda kotala batute mukolo kende feta tola ti couper lemba omona kande ba komolo ko boni yo santé ça bati boni bo pese kiti te bo pese sika melaka comment ozangati na musala te couper malonga te lemba malonga te mais ba pese va valeur comment na passe ya Congo dépendre na yemo ko tala ka bande côté awa ya kana na matanga na feti faut te pese le coup mais si tu as une dignité, tu as un papa, tu as un bonga, tu as un respect. Pourquoi ça a dignité? Si tu as une dignité, aussi tu as une sang. Zanganye ce qui a valeur, non, faut vérité. Mais bana lelo pe comment so papa za irresponsable au monde. Irresponsable. Kolobi bien, bana ba ko tenga mana bango. Yoka. Ozolo ba cas différent. Quand ozolo beza ya ke irresponsable ko lesa ndako. Wana tika bana ba yunga na tika ko oner ke na lesa na bomba ka bande. Mais na kubima wana bana bazoba nga papa ko zangelo ko lesanga mais na kotikala ko manquer ti na niveau ko désobéir na déborder te pona komi majeur faut avoir toujours na franc main ko pia confiance na camion sikate pe uti magasin tala ita prince ko bomisa yo génération na biso to zaka mabe franc main lelo yo pona peso kan to beba
ya moka mukolo azaka na mbongo kweya yo na simeko zo moi là comment ça comme on a bien kaka kombo wana niti par exemple Julio pourquoi on ko selo kwa boy ils a péché devant Dieu azana acha ki mukolo ko zwana nge ko ratenga tuna benge vieux Julio tikaka no ner et bela batu ba jeune ba so ki mbongo ba bebe si ba fine bango to akufa ou bien vieux comment mulili to azana mbongo mais loko mozo tia normali ou atalaka et pas ba monsieur zo sima mengaité manquement. Mais si, si on engage tata les na mfula na musala to futa kaye, tindeka avec modération linga non musala ngo. Ko maltraiter pour les kambongo kanga ndengo linga sana bana balekyo na mfula. Oko za problème na kolo mukili. Yako za la innocent mais nzamba ko bundiso na butu. Oko kama za na mbongo meminga yelo par rapport à babola. Yo kama te yo. C'est ça. Na zo monango partenaire DC. Peda ko manquer mikolo. Et tra bolole ozo sagane hiérarchie. Non biso fiorité mtala. Non mais si on dit que l'on dit mangaté, maintenant nous avons un dossier clair, noir sur blanc. On a ça enfoutement, ça, yomoko kotsa yon a danger ça oyeba. Au koiko sambela te, so regarder bande. Au coup t'as un privilège de recevoir moro benito pour quoi libako. Na mona ba fi ba boya mobulu banda bo mwana. So te pelo ngine makokoto mabe, o bolo bakawana. Mais à chance à libala moko so moi sim soit tel qui tata la leli pourquoi on a tout li. Au tulipo za ki pressé biloko falo tikebela bien bakabola yo mexaki on a moto mingi tango kitisi mapapuna misuneki esili eza suti ko kabole ko mikaka ba fi alelo mais fi ona kangaki motema ba muto baloki mo balo yo te akuta na Renault. Mais pasteur, tant on a biso cause na confiance ya mutuka sikate mais yo comme na confiance à Renault c'est longtemps. Confiance à Renault très bien. Confiance à Renault déjà moni moteur kitoko. On bangela ka carburant. Mais tala peta prince. Eta prince que tu. Tala soko lingi mutuka. O ko mutuka ba kunga na prince té. Ata libula muke foka na freiner. Yo ka ba leka. Faut chauffeur. Oui, il faut chauffer pour battre la moteur à la longue vie. Libala ya ona loba. Mais si vous en associez ma la moi aussi. So ko na ndimina longwa musana so na kosuko so esalini nini. Est-ce que bala bongo baza? Bazati. Ah, la ngakuna voyade. Na voyade ba na voyade. Fauché. Libala eza bomengo te libala eza harmonie. Yona mama. Mais si tchaka moi si kimia so lingi ba kopé fungwama atobeta ka dama pamba okoma ko gagner na dame sango neki ndata na dame tika mama ne sengo côté ko dame ko ndo piler trop c'est ça nazo yebisa yo mibalo ba bo répondre ba cité alors ba na moi si beka so azapiaka so kazi mbongo ba langage ko corner ba coup franc nazo ba no makama mikendi manga ba jeune fille le ba côté mabalo kama keli ngavo mena ba la pauvre o azana harmonie ko lingangana ndenga kimia moi c'est da ma asala boy ma au moins fui moko ana mobala malonga te mais santé no sokamo moi ça so santé wapi otali condition fina bango manka mais comment moi si mtaza na jeep azana mutu comme ça otali ana sengote malgré tout biloko kanga mai mais on a tozomo na zatina te mais à l'aise qui à l'aise uti au moins obunga bana sengote ata papa sanga mbongo soka esakane na bo satike bana bakuti kimia on a le bano ba somba rango te kimia baluka ngo na mbongo te nde bata mbongo nyoso bazwa kimia. Combien de batambons baki komi jambika millionnaire mais sur hôtel ba mité singa na kingo so atiki mbongo pona nini or mbongo même l'église ba côté ya que so za na mbongo ndo zuki kimia mais ya za na mbongo ami jambiki faux enseignement pour wili bomengo ça bo pesa ba tu confiance na yina ba matériaux yo mais si ngata liboma na peke valeur aza école de formation pour nous tout ce que boya tenga de na bebi boni boy bien liboma école tanga le kaka wana kanga IST ya bato bolinga bakenenzela oyo sala lika boke inikini polibo mazade mutambu c'est ça na peso ba pisiko ninyo ko tinda ngana trairinga pona kino bebsela nganga pona momengo mukini kombele batu baza ba pauvre baboy ko simba kisima bazomona baninga bakoti bazori nyime bango bazomona baboko kini mais ba prière répéter c'est que si maliwa anomalie ça kebelo que ça anomalie pourquoi nyama kwa musiko to bambeli banga tikaka kufa te fa betango chanja bangi nini akotubele pa ya nani foyeba sozo compagnie sagesse na zopesa donc moni messi zala les bonne année ngo to kota 2020 et c'est ngoka nzamba koto 2022 soko koti bien soki ko simba bien so pe simbité bien ko lenga te bundela ka lipa nange kota libumu na koma tongo bundaka kenga na bana ngato zali lipa soki te risqué
na biso polele donc moni nga bar poto ele kiata libanga na ko sote mu pepe ku te tout arata mutu tala comment na niveau na yebisa yo opianga raison mon agneau so pete pe comme pepa pamba ko kam ke loka mukilité so comme loka mukili oza incompétent nde bato bakomaka ba influenceur na mona mutu mususu azumbo nde ko na ye kotala ye yoka azo se bazelanga na lamuka mais comment bande ko bokilo mo so ba yo tele makambanga ndeko na yo propre kotala yo parce que moi si na yo ko pesa mutango valeur ndenge nini ndeni libota na ko pesa ngo valeur ndeko na yo kotala yo moi si parce ba nana lamuki te ba fanse na verano ndre ko senga nyongwama ya mapa donc parce que la mkafumuna apa bimina no beti karasima boni oyeli nini bato baza talebel na lo banoma kama mike merci kozala na comportement oyote imiter ata basango imiter ata ba président américain ba président américain baza ba premier président na monde baza le mieux surveillé puis ba mieux sécurité puis muto ayeba na monde entier na mukilo ko tango tanga te komba président américain ko bunga na munoko te mais kendo tala comportement ba président américain o comme on dirait boy baza na le fond du temps ta ba président américain nyos après musala yokuna poka zo ki masa cross ba votaki Obama deuxième tour na moni akoti na gani bo zo dia McDonald so ba McDo azole ba gâteau na barabara simbi na maboko afungoli pa so kolia so kenzela nzela ba président américain ko mona par ki président tala akotaki na nzoto na bimika na nzoto na ye na zo pesa ba exemple ko mona ke lokolo tanga ba bima ndeko so komi na niveau na lobo ndeko comprendre nzana merci awa na Congo moi cop muke moi la ba ozi ba garde corps uchi ozi ko mba mamba sécurité mais ba petri musu ba okemba na famille ba souffrir mo ko futa mbongo pamba pona mamba ozi kamia tipo chango filmer mutu pa zo luko na makambu azate okomiko mi pesa minene kaba mona ko za danger or le kumu ba luka ngote ko kota nzala mabe le kumu tika ngomugela ndayo c'est ça na ba no makamba mike humilité précède la gloire soki au forcer loko na makasi merci okota kana fonzela OK mu pepa nzambe le artificiel la la climatiseur et lesquels robert le maboko mais kalakito bela maladi mo côté motema o motema pasuki mais vana na mu pepa essence te mbana mbala malade roya bezo so oté mu pepa nzete côté si ba globule ko makasi mais peut-être ça comprendre non peut ba piste clé merci au 2021 tambola ne kenge sala laisse on comprend merci bonne fête ngo soko ya moi si ko tsa mobali mbambate oya ko pesa o lamba Nete sona lobani. Très bien. Quand bien sur mona sala. C'est un bon bimi et kenge. OK. Quand on m'appelle libala te popia ke koti makasi. Tantôt ça mazo checker mobile Alex na difficulté ta so ça fidèle. Pour exemple comme ça boy mobile be pas na champion mobile appeli. OK na retard. Roza su mobile linga ki okala neti wana wapi na mibala de solo kwa biso to tondi na ça so. Sakananga. C'est ça. Côté utana yeba te sakana. N'as-tu ça comprendre? C'est ça, pasteur. Non, parce que pas piste clair. Mais si vous l'avez dans le compromis, balé bon mardi balaté. Ba fille belé ba yebité. Au moins on cédé au moins ba langage naé. Ako déplacer ka pona maman. Mon frère ako déplacer ba langage ka pona fête. OK. Au moins mukimke o mutata ba ninga le plan. Tane ba si bon ngai. Basi wana nde ba 600 mibali posa ba continuer na bango. Au moins mo bala botana mo si ba na 6 7 le beaucoup na que ça n'est jeune fille mususati atingami. Eh baloki était ayako timbela ke moi ça irreconnaissante na nyoso na bomanzo to pona e metali kama mukia bo bikola fete mukolomo musinya soso amakenga respect c'est ça or banyama tabakanga na mapangu te me bato saka mibali tiliwa boni boye koyo somana sosa masa fiotele mobali arrateli bala pona yo sakana. Merci beaucoup. Donc, Gédéon Malela, le boss, Babi, chef de service, compagnie à solo quoi. Donc, où ils allaient vraiment coordonner na Gédéon Malela, Moninga Gilles Miesi depuis Kampala. Baibanga vraiment donc Talaka Anga Moninga ba boss. Comment que na souka pasteur. La fin de l'année, presque l'église tout, pasteur tout organisera ba nuit de prière. Mais pas non, c'est comme ça, c'est intéressant. On a plus qu'à focaliser na maté à nobo. Et le qui m'a bêté au côté de la barre, balika na piste, ça va langwa. Ba ko contrôler ko bina pe musique ezasune lengité. OK. Langwi sabatu ba langwa simbatele mababina. Ata zo bina mabina sa kuita mona ka bini malamu.
mateya ponanga ko se bembe ezaka formalité pour baba kinzamba za mais vraie église soyo changer penza auto sinzambe base C'est ça. merci ko la nande to tonisi église na kisasa te sur 10 quand to dende za vrai 8 ya bibamba na boko l'église au monde de l'examen d'état na soko ko néant na motei na bandimi néant o banda beta sata to motei na bino ndoko yeba sakana mokili na oyebi ba vérité ndimelanga yango na kota kate wa zolo babilo baloba na babilo baloba te na lingaka de bo bebi c'est la nzambe bandimi na ete na kombo na ye Très bien. ba ko penser les ebele ken la bebi c'est tellement to ko tshebo maboko na poche ça ko penser la main yo ke funga ke kisi poko sa batumba ngolo ba verser ndoko benga mité comment tu as na parking ya sika mezana essence ya 5 litres ngoma ngoti mwanda pose toni se bango plein oyebi penzela te na bano ba polele tala eloko na yina sala mutu makamutu tikele nzela nzambe nzela suka Ok. kyo na komwa nzambe mosa aventurier elekilife okozika koleka satan na loba no makamutala so yo kinga na loba no vrai okondimanga lelo te na nzambe basakana na nzambe asilisaka nzambe abetaka mutu kanelo kwa camion te wana pineza ya chambre nzambe asisa mutu kwa pinati ya tibeles bataka ezosi la liduse so mwana na po mwana na foba na mayo weba etobokeli wapi tokei oyeba to babetaka match na bala rouge obetango te so bo polo santi ke bala elembe ko toboki memo loba to continuer balinga pe bute kota te ti bozongisa 1-1 okoyeba tala nazo na oyeba so ba makambo akotala mboko yo ndeko elekelaka ngai namonaka na babisi mutu amatibisi alléluia mais eloko zoloba yebani te abimisi na $5 moko boye omoni à l'hôpital, frère wana, il faut bon salat. C'est comme Mikolo va continuer comme bon orphelin. Nana comme tantine mo be jeune fille. Oh tanta après kaye ngo ba comme prison. Ngai mama okota ikashwa yo mwana mukebo. Oh te tala prendre orphelin. Basani do basunga bango ngabi mama yango te opesa. Mais yo penza obota te. Okende yokela ba orphelin mawa. Pourtant le Congo bango mbonga mama o makamninyo. Congo baby. Pasi, merci. Pasi yoyo, yeba ko tshela ngo maîtrise, yeba pas ko fande lango. Merci. Ngana telenga na kisasa 5 ans. Que on dit mateke ngamena garda band. Na lo bango polele. Merci. Zana confiance, ato zana puite, ato zana otanga telo côté. Mindi maka ke ngalo kwa na yaki ba changa. Oya changa ko se charge na ngai jour. On peut se sortir. Zande misu makasi. Docteur Zara na foi. Zana foi pe courage. Ko zana foi bile la te. C'est ça. Ya kidaga de kete. Na beto li sote ngana lede na matanga na ibate. Olieni. Na matanga batu na ibate. Ti lelo mutakufa moi soki mobali soki koko mama na ibate me ngana dama mbimbe matanga. Olionde. Yo na kufa pona yo. Na uti kope be simite na zo zonga bana tak ba 17h30. Na talaka bo lindalala. Et puis faut ça technicien pour ba schéma. Lindale kita me ba tombola tenga so mo ile ndele kiti mingi. Ba tombola te sek basi ba kundi affection bande si aussi la nga basi ba kundi. Pour lindale be mena morgue mke ba tombolo. Pour na soucier ça. On dit yana yo oye la liboy ba kundi. Na yabo tinga bitnet na takalo pong balabala. Lupanga matango bunga te porte polele. Na mekole kama na mani 4 nzunga ma famille nga indi c'est ça boni c'est ça et ça nan. Na mona ziki tronga be comme na demi-finale. Na tali ba tuna kote kote ba jeune ba misanga cho. Ba ko beta ma. Na ta kote ba père ba bizikta mingi beta na sima mulenga bi copie yango. Kote ba père ma. So na tali ba mo mingi ba ko tuna yo zaki na bisita na pesi ba mo mukongo. Kiti mutu. No kaka muke mbela yo kelelo. Ba yana ba sani ngabi o bonus. Apende India. Nando bon seli boko lo wa di kofi ngabi ko simba. Na tara na simana ngabo. Pera ngani ngata. Etuna kumba metika. Nandima kite. Na tara betinga mukongo. Fils ne t'inquiète pas, il sait l'équipe to kango mutema saka to leto panzana. Ngabiga bersa yo kota na chema. Na pesa ba piste clé yo saka na mboko. Na bima kolega na mutala ngawe yo kanga bakufa kambe bebe pona kanzelo yo so kota rendez-vous Seigneur tindi kanga na banzela ba matanga boy pona koma kato yo so sa prière saka na Kongo yo
Merci beaucoup, vraiment. Donc, Tokomi Nasuka, Pasteur John, mot de la fin et puis numéro de contact, vraiment. Tu sais, un numéro de piste 243 84 75 18 112. Quand on se dit donc, Toza, Kalate, donc, yo yebikaka. Nzamba Zolukumu, tous ensemble, na Pessimbotina. Eric Manzaka, Yangan de base na Belgique, Batikayo. Sans oublier Marc Loko na Irlande, Mobala Blessing. Serge Leboa, base na Toulouse. Papa Manuel Miyuna, Oumela, au aux États-Unis. Bon, bazanga te on a besoin de mbote ba pilier. Au son akoseka na tongo makambo changer. Na zebisa Messi mukilia muke. Moi na biso ferita Messi mukilia mukie, na bi mukilia mukie. Ko betsa mninga liba ku te poser avantage. Yango te. Vie eza o nzamba bongisa pa na biso tiliwa. Okosala 150 000 tours à poto. Soko saka na kimia to ko mal à l'aise. Okoton sande lauréat ba to ba bango ko sa ba voyage belé. Vrai kimia ezaka na motema. Na ko zaka na ngamanjo. Soki kombo som. Mais soki ko talanga kimia ko kutanga ko likamta fa na vie. Faut comme na niveau on a loba. So tem to ko pia o santé. Okoli ama tembeli mais so sana kimia na motema bana ba ko kola ba ko kanga. Ba mela mili kiteme kilo lo ko saka sime uti wapi. Totali bango ndire ba botana. Na opeso ba pise tala na ebi tu na lenga gate Messi. Zala les nzamba zala. Oh kanisa kana soko moni yango te. Oh to moni ni. Toza so pe bina zonga le bina ozonga. So pe na siliki na ke tous les côté motema ko tinda na ke na monde na okende. Na ba no Dieu m'a tant parlé. Côté tout, aux États-Unis, Canada, Australie, Japon. So na bika na ke. Mais elogote. Na faut le faire. Na sima no abatami o commission tete. Te oya sima na kolo mukili. Leri koki. Nzamba zaya batu nyos. Yo kama mutu muka kepo de fala ki mazongi. Na bechango dada. Pour le que olenga 0. Oyi macha ngebana. Da Bruce. Ato chebite jogo ye yo. To ça ta jogo ye. N'était ça se comprendre. To le que azoka mutu na rien. A comme c'est pas ça. Na pas ce conseil, na bongite, na ne côté. Mais côté voyage monde entier na ko kindi. Na ba no vérité. Sans vous flatter. Donc c'est comme na mbongo na yo pasteur. Ko voyager za mbongo moko ya makasi pindate. Na yo mona kisana ngo normal. Batu ba obelela ba maboma, batu bazokota na bandako banganga. Kiango na cholo baki, soko za presso kuta na football. Zala les. Messi oko sala cop mo bazo cholo zo $5. Une année 2 ans. Oko kamu ko le kamuto zo ba $5,000 masane consulter. Alingi spectacle. Yango moni ko lingaka lokumu te. Na tsaka binoni lokumu ezaka mafuta ko pakola. Mafuta ko pakola so tikali muke ba tsaka suna makolo te tikala ka elongi. Elongi na makolo ba inani te bakola li manka ba pesa longi privilège. Po soki ayebi so tokomi. Concernant lo. Mais ngasi ko nakata nzoto na ngoze elongi te pona ko refese. Na bata mali soko. Na mwana kana place za kana posa na po bimisa de déchet. So mtu mso amone ko mloko ko swana ebandi. Yo makam na loba. C'est ça. Pour se perna sola so so boya solanye. Baza famille ba uta côté mo ka fa ba ko makuna. Kanga so pena sola so so fo kanga so na kota wisi. Na pesa bino sagesse amuke. So yo kinga na transmettre bino vie. Vous comprenez? Oui. Fourmi ata zangatina. Mais yebango bébé likasa fourmi, il est déjà koko fourmi na mulai na zamba. Pour likasa le kida koko fourmi. Tana documentaire ba nyamatu ba monana, ma banki ba bimaka po ba pumbwe. Fourmi fo ba luka ba ko ba filmer. Mais ba fourmi loko ba monana na zamba ko ba teke ba lio ba liki ba ngona valeur. Ceux qui ba lio ba koti na quartier ba fourmi ba lali sa audience ba kendera mabe. Ba fourmi ba matela ka bango. Omona na kima koto. Comment na zali ba pesa nga respect na zamba me ba mateli nga o senge audience té. Tata mususu frère musuko mone tina tena kupa bibamba. Pesa e respect na ndingo mone leki azanga tina. Aza itili na likambo bozo tia kate ma kontibaka na pays. Biso ba to telema na barabis. So yi dese c'était pondo ba mama na kolo. To tiaka na mitu. To kenda ka kote mote ko makate. So moninga na reo ba muiba ngai banga chombo. Oh na ile pondo ya mama. Tano kendo comme ça kuna senga merci. Yo moi c'est ajip na lo fun tant que na wenzo kumisi pondu. Tamo kumisi oteki pondo kumisi penga pona chaki na mutu pe comme place côté au somba. To contribuer na pays. Botala ka batu asimba bikité. Tous les batu ba utile. Na te so comprendre na lobby. Ya moni tolia pete mutu tout wana valeur. Ngana za kwa wenza correct. Ata chemise ba boaka na quartier ba comme ça ngo torcho. Sokola ka ke na ngokuno zonga ta na 200 biscuits. Mutu mo azana mo besoin kuna. Panzambe tout est récupérable. Oya kufite yokanga. Toke, o beb so beb ça te m'en fou. Oya za na faute té, ça erreur. Très bien.
tokotuba liboso ya nzambe yo nano pia nani faute boni ko bonga nongo comme ça ni ko mal à l'aise et moi mtuzo ngana salaka boetin yo bato babonga vayo ke bana vie mukila compliqué mais si tala ba konti to lula ba kokisa ba ajo ba kokone so ba komisa te mena piaka banga nzambe. Merci. Le monde de base. Merci beaucoup, vraiment. Là, c'était le pasteur John Nassir Batounion sur Internet, puis abonné fidèle Nabiso. Bosu Maté à Oisa décembre, et puis le 23 déjà. Toujours qu'il y a une demi-finale pour finaliser le premier tour. Là, toujours le pasteur John pour nous clôturer année. Merci Nabaïnion sur Bazaki branché. Donc, branché, côté connecté na Katasai TV et puis na émission na Bino Plateau Libre avec M. Bokanga. Merci na Belbis Mababidi, donc Nadine Mouloufi, Georges Isambo, Marcel Mababidi, donc merci na Bino. Gédéon Malela, le boss, hein, Ged Service, Balobi, compagnie na Biso et Yena Makambo Yassika. Donc, Ged Service, il y a le boss Gédéon Malela. Merci aussi à toi, Gilles Mies, depuis Kampala, mon ami perso. Donc, Moutounanga, vraiment, donc, Evelyne Libota, la mère des orphelins, Mamie Banza déjà, à Kinshasa, bon séjour, nayo, meilleur vœu, nayo, maman. Merci, Lissoussou, na Freddy Boyata, Banga Nyonson, et puis, Pastangano, Tosilani, Nabiso. Donc, Tosil ici. Car na baye nyonso nanu basabona te bo s'abonner massivement pour pasteur John et puis makambo bien boye nul par ailleurs que dans ça ITV. Bonne fête à mon boss André Sozino et puis à Sedan Couleur na ba collègue nyonso Arthur Playboy na moni Belbich Muzinga balobi biso tout na kata ça ITV. Boroya pe borosolo a déjà na pasta pour pasta na sai mariage ou ekabwana katekwa biso na ezalo kwa Renault 4 Monterasika chola na motuka. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.